Merci beaucoup aux fidèles téléspectateurs ainsi que na ba internautes nyonso oyo bozalaka toujours rester branché, coaché pour na kolanda toujours votre site internet oyo tobengaka vraiment na kombo ya Eco RDC avec le véritable PDG qui est Gentil Tibwabwa, hein? Boss moko vraiment, donc nde tolobaka toujours que véritable boss, parce que baboss baza na bango ebele. Yaza vraiment nde tolobaka bina danse baboss. Sikoyo ozobina vraiment Gentil Tibwabwa na Eco RDC, émission na bino socio-culturelle, une émission de la chronique musicale, une émission socio-culturelle. Nde tolobaka toujours émission oyo esalaka bino vraiment découverte ya baartiste na bino oyo vraiment bazosala carrière na bango, oyo bazodemeurer vraiment na mboka na biso RDC Congo. Lelo vraiment toza na plaisir ya koyambela bino moko, hein, moko vraiment une actrice, mais ye aza bongo na art dramatique, vraiment aza bongo na kati ya cinéma, na nkombo ya Princesse, oyo vraiment tokomeka kosolola na ye, toyeba vraiment mosala nini aosala, abandela biso mosala yango wapi, mpe lelo aza wapi, mpe lelo akomi wapi. Tokomeka kosolola na ye vraiment avec votre humble serviteur qui est Tropenza Olengunza de la presse et pourquoi pas les barons baptisés par Mayeso Fabro. Derrière la caméra, toza vraiment na moko afilma mariage ya Adamu na Eva na Paradiso, qui est Titi Kadima, le véritable DT. Bonjour Princesse. Bonjour, bonjour à tous mes fans. Fans nyonso balinga Princesse Illustar. Nalinga bino ya trop. Merci beaucoup Princesse Illustar. Lelo bandeko ebele baolanda vraiment na émission na biso Paradis Musique et surtout na site moko oyo tozobenga Eco RDC ya le PDG Jean Thibaut Tibwabwa. Lelo bandeko ebele oyo bayebi lelo Princesse, lelo bandeko ebele bayebi yo, bandeko ebele bamona yo. Lelo bandeko mosusu baza na mposa bayeba Princesse Illustar obandela théâtre wapi? Merci, merci beaucoup pour ta question. Donc, Princesse auta na ye nulle part, auta na ndako. Tellement nalinga mosala théâtre, eza ma na makila. Nde natokaki porte epai ya président nanga V12. Je salue mon président depuis London City, nayebiki otala émission oyo. Donc naza na kati ya groupe Océan, nauta nulle part, naye directement ndako, nakoti mama groupe Océan. Mais bamosusu souvent ezalaka la mosusu oyoka banda théâtre na l'église, le mosusu mpe afandaka na palin, atalaka le mosusu lipati, atalaka le mosusu mabele, atalaka le mosusu mama bomengo. Sikoyo ezalaka nde nini? Kasi bitmo olamuki na ntongo, oke na groupe ya V12, ezalaka nde nini? Kado lobi nabandaki na koyemba, nazali mpe mpo nayembaka te, nayembaka mabie. Nabandaki koyemba na église, nasalaka mpe théâtre. Eyosalaka tokomi kosala baproduction moko na baéglise, so babeti bino place moko, boki kosali production moko boye. Donc depuis bomwana, depuis âge ya 9 ans nabandaki ya théâtre. Depuis 9 ans nasalasala yango na baprière na baéglise, et puis basere na biso totala bango na TV, bapesanga maposa ya théâtre. Basere banani? Basere baza ebele, bamama bomengo baza, bamama alinga bazalaki, bamama bazalaki ebele. Surtout basala mosala na bango bien, nalinga bango trop. Tokutana mpe na banzonzingi, basere nanga nyonso tu basala mosala na bango bien. Mais pourquoi ozoboya otanga bakombo? Parce que eza mpe fierté ya bango koyoka yo mpo ozoreconnaître bango na mosala oyo basalaka. Bango sere nanga Black Light, Ursule Peshanga, tobotama mwa moko, joyeux anniversaire encore. Sila Bekam ya Gabi, ya Ebakata Buibui, donc baza ebele oyo basala mosala bien. Donc bato ebele baza vraiment ebele basala mosala bien. Avant na ya théâtre, natala ye bango bapesanga mposa oyo ya théâtre, yango na ya ti lelo mpe na odémarrer na groupe ya président V12. Mais par rapport à parcours na yo, toyoki oyebisi biso ki ozalaki mpe chanteuse, obanda oyemba. Mais sikoyo à l'époque, pourquoi pas os'engageaka no na musique, oke mpona mbala moko osala art dramatique? Ouais, nayebisaki Nzambe aponelanga. Omoni okosala mpe eloko, ozosala eloko mibale, ozosala eloko mibale, oyebi Nzambe, Nzambe yo ponelanga na kati ya biloko mibale wana, kosala nini? Donc Nzambe aponelanga théâtre, yango tito naza kati ya théâtre. So mpe ayebisanga nakende musique mosusu, nanga aza na kati ya musique. Lokola abi musique te, abi théâtre, yango naotemeri kaka na théâtre. Mais sikoyo se ezalaki neti na musique, se ezalaki neti na musique, chanteuse nini oyo banda osepela na ndenge ya musique? MG. MJ, donc là MG30. To comprendre que MG30. Mais sikoyo so okosala biso plaisir, MG30, tozwa te eloko moko ya MG30 atake yo mpo ozalaki chanteuse ntango wana opréféré koyemba. Esala plaisir na Umberto Dan Fayulu ainsi que Richard Mapoata na Dorcas Chombo. Nayebi ke moposo osepela Johnny Nzala 4 saison depuis France, ve nanga Awilio. Oh, Johnny Nzala 4 saison, moninga Papi Kasa. Ouais. Ok. Osepela. Donc nayembaka te, nayemba kala, donc nayembaka moke mpona sepelisa bafan. Nzembo ya MG nasepelaka nango. Ndenge osali, nazokokozwa ta idée te o. Napesa motema ndoka, yo pesa epai ya monyokoli. Nazokoka te komaîtriser pourquoi yo osali bongo. Love etambolaka nzela moko na bacaresses, babisous, bapromesses. Yosalinga mabe, yosalinga kolo, yobetinga fimbo ya bakanja fiako. Obetinga fimbo ya bakanzala. C'était vraiment une actrice oyo azoyembela biso. Vraiment, bozo comprendre vraiment ke toza na artiste. Donc bomoni côté chant, bino mo boyoki kunga. Je pense que ba Shakira Gouti ainsi que tonton Héritier Minimbu, Blaise Mavimpi et pourquoi pas Sarah Moussaou, esali bango vraiment plaisir à trop. Mais tokoyeba, ntango ozwi engagement ya kosala sikoyo théâtre, osengage vraiment okende pa président V12 oyo aza na mboka Poto. Intégration na yo na kati ya groupe ya président V12, parce que basi toyebi mosala na bino ezalaka souvent difficile mpona kokota bagroupe mosusu. Omona bakomoluko makangu mosusu boye, oyo ayo ndeni? Eleke bien, parce que namemaki mwa mokie nango, nayebaki, namemaki mpa président V12, atali, amoni ke na étoile, amoni ke mono so na forme, lobi ozala moto. Donc ana ye na mokie na ngai, ye mpa aforme nga lisusu. Tellement nature nanga comme ça, je suis trop timide, naka timide. Ere nakotaka théâtre, so bayebisi nga sala boye, nakoka te, nayoka soni. Président alobi na okoka kanda ezalaka, kanda olobi mpasi, basi baza makambo ezangaka te. Princesse ayaki, donc famille nanga bayambenga bien, mama présidente Sisi Mapendo, Belcanto Safu, Chicago, bango nyonso to bayambanga très très bien. Groupe Océan, je suis très à l'aise, donc eza mandako nanga. Mais là, c'était à quelle époque oyo s'intégrer na kati ya groupe ya président V12? Na 2010, 2010. Na 2010. Donc lelo soki toloba mpona princesse mpe toloba carrière na yo, déjà ba 7 ans yango na carrière oyo eza art dramatique. Mais sikoyo baacteur nini okuta ye kuna, baacteur nini okuta ye kuna oyo ti lelo boza koévolue na bango ensemble? Bazali Sisi Mapendo oyo natangi, mwasi ya président na biso Sisi Mapendo, Belcanto Safu, Jeanne Yaoza, Francine Choukou. Donc baza vraiment ebele. Nakutaki bafrère na nga, basœur na nga. En tout cas bayambe nga vraiment très bien, baporta nga na motema na bango. Donc groupe Océan eza vraiment famille, donc eza vraiment famille, bayambe nga très bien. Mais lelo sikoyo tokotuna, ntango okoti na kati ya groupe wana, tokoyeba bapremière évolution na yo, pièce nini ojouaki, film nini ojouaki oyo mpe lelo na groupe Océan ya président V12 eyo lelo esaliki baremarquer, bato bayeba Princesse Ilostar? Première pièce na nga oyo ebimisanga eza Facebook. Najouaka film ya mystique, ka nde ezalaka osola na motu na Facebook, osalaka président na nga joue mobali na nga, alinganga na Facebook no nini na ndoki. Sikoyo ozali nco? Ouais, nazali ndoki. Aya ye kini awa na Mais wana ozobangisa Joni Nzala, ozobangisa na Babie Ngemba le gaillard. Nazalaki ndoki, nalimwisa bapasseport na ye. Donc voilà, eza pièce moko boye ya mystique. Yango moto esalaki nga vraiment, pièce wana esalanga vraiment, efulanga makasi. Yango bapesanga nkombo na nga Princesse. Donc Princesse nazwa yango par rapport à pièce wana. Mais sikoyo bapièce suivant, bapièce oyo elandaki ezalaki bapièce nini? Osukaki kaka wana? Nasuki te. Pièce emisanga Facebook, après nakosala lisusu nani, nakosala lisusu titre nango nini, Entre père et fils. Nakosala lisusu Ma fille, ma rivale. Nasala bapièce ebele na groupe Océan, ebele. Oyo eza sur le marché eza nini, titre nango Ketch, naojoue mpe. Donc naza vraiment, nasala bapièce ebele oyo esalaki badécouvrir Princesse. Tokende ma malembe, mama na biso Princesse Ilostar. Lelo tozomona batanzanien baye, banigérien baye, lelo bacinéma ekomi bana baforme ebele. Lelo mwa concurrence oyo ekoma korégner entre bino na bato ba ouest africain, entre bino bacongolais na biso, par rapport ya média na biso, ojuge yango nde nini? Parce que lelo bino boza trop absente na batele na biso, plus eza mingi banigérien, plus eza mingi batanzanien oyo bakomoteka mingi elongi awa. Bino ekomi plus que YouTube libanda, ekomi plus bongo. Donc so nakoloba kaka, bango baza na gouvernement na bango, esite na bango. Biso nde sikoyo gouvernement na biso, so batie biso mpe maboko bono, omona so tondoleka. Omoni, mpo baprésident na biso, mosala mosusu basalaka, basala yango na bapropre effort na bango moko, bambongo na bango moko ya poche. Donc yango omonaki boloba nike banigérien baoleka biso, bato ya libanda baoleka biso, parce que bato ya kini awa, donc congolaise akomo, comment je peux dire, akomi kopesa valeur na biloko ya libanda, mpo atala baningane, atala baninga na ye bacongolaise, amopesa trop. Akopesa temps na ye atala mingi banovelas, atala mingi biloko ya libanda, mais ozwa mpe temps na ye mpe atala mpe baninga nde mpe mosala baosala. Donc eza kaka bandeko na biso bacongolais balingi kopesa biso valeur te. Donc, mais par rapport ya boulot bozosala, par rapport ya boulot bozosala, est ce que bozokoka quand même kosala yango ezala na baniveau moko professionnel? Parce que bango tomonaki bango baza koaméliorer quand même. So ozotala bango, omona bacaméra baza koutiliser, ozomona degré baosalela boulot. Nayebi te, par rapport à yo, analyse nini okosala? Mais soki otali mpe pièce na biso moko tosalaka, point d'interrogation, so otali yango, oloba oyo eyaka bacongolais to bato ya libanda. Donc vraiment tosalaki yango na banorme moko ya kitoko. Toujours kaka na V12? Ouais, ya président V12. So otali yango, olobi oyo Hollywood to nini. Donc président na biso atiaki yama nyonso ya ye en jeu. Abi film afo na réalise yango bien makasi. Asalaki yango tellement bien oyo esalaki bato babenga biso mosika mpo basomba film wana. Donc film wana. Na kati wana ojoue nini? Ozongisakaki ncor be a ochange rôle? Pa najouaki mwasi ya inspecteur. Najouaki mwasi ya inspecteur, mobali nanga azali soda, donc najouaki mwasi ya libala quoi. Mais depuis ozala na groupe Océan ti lelo, incarné combien de rôles? Po tobandi na kinchor, na Facebook ozalaki no ncor, awa na pièce oyo outi oloba ozalaki nani? Pièce oyo naojoue mwana. Mwana. Naojoue mwana moko ya ndako. Donc siko incarna déjà combien de rôles? Incarna barole nyonso. Barole nyonso. So bafani na nga ma bao bayebi nga mpenza, so bamoni princesse, donc bamoni na incarna nyonso: o chel, o mama, o nani, o mwana moke, o mokolo, o mwana classe, na incarnaka nyonso. Siko na rôle nini, ma princesse Ilostar, yo se sentakaki oza à l'aise so ozojoue? Na kichel, na kinchor, na rôle nini, na kimwana obe na nini? Na nyonso. Il faut ozala na rôle moko. Nasatama nyonso to à l'aise. Oyo yo mo ntango osala, ozoyebamaki oyo nde naosala boye, nga mole mosusu naosalaki nga. Nasala yango ama bien. Sikoyo bafani na nga nde bayebisanga, babi yo rôle ebongaka na yo, fia loyenge loyenge, fia motu. Nga sikoyo na préféré na nga la miso kinchor. Là vraiment, c'est l'ambiance dans notre émission nde tolobaka kaka. Nayebi ke balise wa mbombo na minute oyo vraiment baza na plaisir, ainsi que le vieux capita Luciala, sans oublier Sarah Moussaou ainsi que Bobette Panda, pourquoi pas Willy Kalume na kati ya Paris. Nayebi ke baza vraiment ya kosepela. Mais lelo bandeko ebele tozalaka na habitude babengaka théâtre, théâtre, théâtre. Bamosusu oyoka te biso tosala théâtre te, biso tosala cinéma, bamosusu tosala art dramatique. Mais lelo princesse, na 7 ans oyo osali, princesse Ilostar, okosala biso badifférence ya théâtre, badifférence ya cinéma, badifférence ya baart dramatique? Donc comment so nakolola, napesi na mbote na vie na nga Paolo Safu, motema ya Wili kitoko. Nayebi ke botala émission oyo. Donc so nako différencier théâtre, donc théâtre eza moto amemaka nani, nkombo ya théâtre eza vie na biso Chitengesana. Moto amemaka mambo ya théâtre. So nako différencier théâtre eza Ye sega babenga maboke. Akobenga yango maboke. Wana sega ezalaka mwa RTNC, mwa ndako moko boye. Sikoyo théâtre na kati ya salle moko, soki oza na kati ya salle moko boye bozojoue, wana tokobenga yango théâtre. Mais sikoyo lelo monde na biso lokola ezodéveloppe, makambo ezodéveloppe, nde tokoma olekisa basérie na biso par épisode na TV, wana nde tobenga yango cinéma. Donc c'est ça quoi. Mais lelo quand même bozwi quand même mwa aval moko ya kocommercialiser yango, parce que lelo tokomomona bomo bimisa ba DVD. DVD, ouais, tokobimisa ba DVD, mais makambo mpe ebeba nango ekomaka ya système ya YouTube, parce que okosala mpe mosala nango kitoko, osali ba DVD, omona etekama esu vraiment vraiment te. Piraterie ekomi mwa trop. So oleki na Victoire, omoni yango 500 francs, 1000 francs, biso mo tobénéficie nini? Donc yango ekoma nango kaka système ya YouTube, bojoue mwa nzondingi moko boye directement kaka YouTube. Mais eloko moko eyaki na mosala na bino bosalaka o art dramatique, et surtout bino basi, mibali kutu te, baproducteur oyo bakomaki koya art oyo bandaki kozwa bino na banzonzingi, parce que lelo tokoloba vraiment ke princesse Ilostar ose retrouve na banzonzingi. Lelo toomona na pièce à la duchesse, na Papouche, tozomona osu epa Ange Luzolo, tomoni vraiment okomi mwa indépendante. Mais lelo phénomène moko elekaka, baproducteur bayaka awa, oka baproducteur baye bakomi kozwa bino bamakango. Toyebi te phénomène baproducteur yango bayebele, bamosusu bakima mwana ntanga bakombo eza te. Ye bazwaka likangu te, Alpha Bokole alukaka likangu te, nani lisusu tozalaka na ye, motu na biso mosusu nani, JC nani, JC, baza ebele bayaka, baproducteur baza ebele ya bathéâtre, JP Masamba, baza ebele baproducteur ya bathéâtre, bamalulu vaka bazali, badiego Miziki bazali, bave na biso Rigo Makengo bazali, baza ebele baproducteur, baza ebele. Ozwaka ata moko taluka o makambo, parce que phénomène wana eregnaka mwa trop. Ouais, quand toloba, moto ana éducation na ye, moto aye na TV, ayeli objectif na ye, ayebi ke nini na osala. Donc Princesse aye na TV te mpo balinga ye, aye na TV mpe te mpo aluka mibali. Naye na TV mpona boulot na nga, parce que nalinga yango tellement trop. Donc baproducteur oyo bayaka mpo balinga bafille to bafille oyo basutukela baproducteur, nga aza germon na bango te. Donc moi, je nga nazo concentré na mosala. Loko ozowanga na boye, moko mosusu moko obima na émission oyo, oloba ye moko. Eyaloba kuta ntanga na Aza te. Aza te, non, nga na ekomelanga te. Je salue mon producteur Top Vision, Yves Lubama, moto. Mo nde ozosalue producteur. Na madame na ye. Oseya ye moko asalue te, mais yo actrice nde ozosalue. Top Vision, Yves Lubamba, merci pour la confiance. Donc tosala mosala. Donc Princesse vraiment oyo abimabimabima na bato, na ntan wana te. Mais sikoyo boulot oyo lelo, maestro Fabregas ayembeli biso Kinshasa ya lelo. Biso na chronique tomona yango, mona ba chroniqueuse babebisi mosala oyo, kotinda motakala partout na batelefone. Eyarrivela yo te makambo wana? Tu sais, eza d'abord, comment je peux dire, eza d'abord pasi. Mwasa namoni yango esalanga na pasi, esalanga na bien te, internet na biso. Babi ekomi ntina mosala na bino ya koluka bajwa bato na poto. Série moko kutu, basi ya poto basiliki likolo na bino. Basi ya poto ya, ça dépend. Mobali mosusu mpe alinga mwasi ya te, kaka mwasi ebanda mobali mpo totambola na nzela na banda kolinga. Mibali ya bato ya poto baza na basi na bango, bino mpe bozoyebake baa na basi na bango, mais bozolinga bango kaka. Mibali ya bato ya poto mpe balinga basi ya. Yo so olinga deya moto ya bato ya poto aza na mwasi na ye. Non, même pas. Moi, biso tosala théâtre boyeko, bamonaka na TV, bakasi loko oza libre, baya bameka ye mosusu mpe. Nga mpe na fiancé na nga to naza proposante na nga, azopropose nga. Donc voilà, moi baobengoka trop de dérangement WhatsApp. Elobi te ke so moto abengi yo nde yafo bobima na ye. Na otinda ata mbisa Maroc te? Niko otinda ni bafoto. Mbisa Maroc te, mbisa mpo mikolo ekoma système ya mbisa Maroc. Okati kaka mwa mutu, okati mwa mutu le mosusu mpo mwa 300 euro ya mwa 400 euro ya. Nasala buzoba te. Nga asala mosala na nga kitoko, mosala na nga normal. Nazwa mbongo selon nde bafutaka nga. So nasala mosala na nga, bafuti nga mbongo, ou bien nabwaki mwa motu na nga, atindeli nga mbongo na ndenge ya vie na petit na ye, na ndenge ya sere na petit na ye. Eza nango teke afo natinda so mpe ndeni, non, nga mama wana nasala yango. Mais sikoyo mpona bato baosala yango, bato basalaka yango, ezala na chronique musicale, ezala na bino na art dramatique, eloko nini okozala nango mpona oyebisa bango? Nakoyebisa bango kaka botika, eza bien te. Toza bajeune fille, lobi tokóma mpe bamama bana. Donc balobaka dépassé na biso ekorattrape biso liboso. Donc voilà, botika, eza bien te, botika bafoto wana. Donc ça fait pas bien. Système ya Maroc. Batika système ya Maroc kando. Mbisi ya Maroc, okati moto, otindika mwasi. Yango eza bien. Mais sikoyo eza mpe kaka bato ya poto te, baprésident na bino moko mpe. Baprésident oyoka maki no po atya yo na rôle te. Baprésident na bino oyoka po atya yo na rôle moko boye, incarné, po akoti yo na mwa pièce moko boye, omala misuki petit, faleka kaka na tatami. Ekeseni mpe te. So moto alingi to apropose likambo, so oboyi na yo, kango na makasi te. Olongwa boulot ti. Olongwa boulot te. Soki oboyi na yo, akango na makasi te. Soki oportaka un plus na groupe na ye, akango na makasi te, akango na makasi te. Bao balibima na baprésident, ye moko alingi na ye. Yo mpe si basengaka bongo na mwa président moko, basengi oke no mpo atya o na mwa eloko moko boye opasse ntango obanda ye carrière, no eza mpe na mwa président moko aluka o na idéologie. Nabima na bato ya théâtre te. Président o moto boye ekomi nanga nao te, ona moto alinga nga nabima. Princesse Ilo Star, na kitoko oza nango vraiment, na kitoko oza nango, baprésident bakwea mampala te. O kitoko foka balinga po président mpe ekoma bongo. Tozwa baexemple wana trop. Lobala mosusu eke ezala ka moko exceptionnel epai ya président na biso V12. Le mosusu eza ka exceptionnel epai na ye, mais tozwa mpe baexemple wana trop. Président na biso aza sérieux makasi, mobala mwasi na ye, papa ya bana na ye. Donc ye azala makambo wana te. Bongo biso, fiancé na biso nini? Fiancé na biso? Napesi babizu. Esika azali, to continuer vraiment. Là, c'était vraiment l'ambiance dans notre émission. Nde nalobaka toujours que émission oyo ezosala plaisir vraiment à celui que j'appelle Ya Flora Pambani, bilamba na bilamba na kati ya Belgique. Et n'oubliez pas le v japonais Okito, sans oublier tonton Héritier Minimbu, Blaise Mavimpi, merci beaucoup vraiment. Blousois Zara kitoko on elengi, Blaise Mavimpi, ciseau d'or, royaume Mav na kati ya Londres wana. Kobosana te Aimé Boubé, bosaki ya loso ezokoma toujours gaillard. Et n'oubliez pas à maestro Fabregas, ah, les maestros de la musique congolaise et pourquoi pas les maîtres de la rumba congolaise que je salue, maestro Fabregas ainsi que ya Christian de Cornes. Tokomi sikoyo na mama na likambo. Malgré tout ozosala carrière na yo na groupe ya V12 oyo eza bongo groupe ya président Océan, mosengage sikoyo na banzonzingi. Yo na président V12 bosololaki ndeni? Ouais, président V12 apesaka chance. Omoni, ye moko alobaka biso: faut bobima, faut botambola, faut bocréer barelation. Comédien akovandaka boye te, star akovandaka boye te, faut créer barelation. Donc ye moko apesa biso déjà pouvoir wana, tocréer barelation. Donc président nanga ere amona nga na banzonzinga, esalaki bien parce que naosala da fierté ya kokosia. So tali na kati ya groupe na biso, bato basala na nzonzingi mingi te. Toyaka nga na moko na biso mosusu aza kuna na oyo tobima ama tro na ndenge ya libanda. Donc tosololani, tosololani, ya comprenanga, mais nazangisaka rep te, nazangisaka mpe tournage na ye te. Toyokana vraiment. Soki osala makambo na yo, osala, mais tournage na ngai, rep na ngai, donc ozangisa te. Donc c'est ça quoi. Mais lelo sikoyo ojoue epai ya Anse Luzolo, osali lisusu epai ya papa na biso La Duchesse, oyo pièce ne vraiment joué na deuxième volume ya Papouche. Tokoyeba lisolo ya Papouche wana ya ndeni, parce que tomoni kaka ere moko Modero azolia babadi ya bato, alie badi se balobi ne kaka badi, azoloba anda baterme moko boye, eseki nini yango baloba yoka par respect. Mikolo eza kaka par respect, oyokamaki non, par respect tonton Héritier Minimbu, par respect Shakira Gucci, par respect Lise Wambombo. Ah, par respect vraiment Lise Wambombo. Sikoyo par respect sikoyo Princesse Ilo Star, pièce wana eza nde lisolo yango eza vraiment nini, Papouche? Merci, merci beaucoup. Napesi non, merci beaucoup na Nico ya Dem, le Messi, Nicodème ya Wenge Maison Mère, vie na nga oyo asali ke nga na La Duchesse. Obandi so makambo yango, toyo ozonga susu bokoma basi ya bamusicien. Non, même pas. Obandi makambo yango, bokoma basi ya bamusicien. Vie na ngai te, na bana ni na pale, napesi ye bambote wana, vie na ngai ma ya kati. Donc ye moto asali ke Princesse ajoue na Papouche. Kasi makambo na ndo aloba yango, vie na yo ya kati asali ke yo joue, mama na ndo bamokili intérêt na Omoni, comment je peux dire, omoni, biso nde toza, faut to se soutenir. Omoni, Nico aza musicien, aza musicien oyemba na Wenge. Atali siko petit na ye Princesse mpe na ndenge ya vitesse age azalaka. Petit na ye ya kati. Petit na ngai na ndenge ya kati, ya kati. Te, ya kati nde. Mais yo mo moto olobaki ya kati, nga petit ya kati na ndeni yo bokoza vie nanga kati. Te, il faut expliquer ya kati yango, bakati eza ebele. Ke vie nanga vraiment, omoni nde ezalaka oza na mwa bato na yo mo bobanda na bango, bowuta na bango place moko boye. Par rapport ya moto mo ozwi na 2017, mosusu nga nde towuta place moko, mosusu tobanda kosola mosusu depuis 2010. Donc bolingo yango na Niko ebanda nango depuis kala ti lelo Niko akomi ne musicien. Oluka nani wana, okomi oluka sikoyo likambo mosusu. Naluki likambo te, ngai nalandika nde bolobi bana poto kati yango ezalaka makambo ebele. Ye alobi Nicodème azalaki vie na ye ya kati, mais toza na mposa explication ya kati. Yango nalobi na expliquer boye: relation moko bosololaka, vie na petit na ye, bouta vraiment depuis amona carrière ya petit na ye, nabandaki ya na eloko te, ti petit na ye mpe vitesse age, amoni ke non, petit na ngai na display aza bien. Mais vie teke oyo adécouvraka Diego Kao? Non, même pas. Wana te. Amoni ke petit na ngai, amoni ke petit na ngai nde aza wana so place oyo afo azala, aye osalaka ye Duchesse. Napesi ye mbote. Papouche abengi ngai na joue mpe na film ya Papouche. Donc deuxième saison, bozela, bokomona Princesse du Trône akojoue. Donc eyosalaka vie nanga Anse Luzolo, ayobeya ngai lisusu na film nasaleli vie na biso Jean Marc Abunda, 520 giga, mon vieux, bisou na yo mpasi ozali. Donc film wana ekota samedi na pokwa, déjà batindeli yango extrait nango epa vie nanga Jean Marc Abunda. Donc ajoue na bango kanda ezala. Mais lisolo ya Papouche oyo eza mwa film oyo ezosala succès vraiment na YouTube, lisolo ya Papouche ezalaki nini? Ouais, lisolo ya Papouche eza ke oyo place ngai najouaki camarade ya Gel Show. Napesi Gel Show mbote. Gel Show ajouaki masa na nga, tovivaka na poto. Kanda ezala, mobali avivaka na mwasi, mobali babengisi ye na poto epa mwasi, nzoka nde atika mwasi mosusu awa na bana. Mobali avandaka na mwasi na poto kuna, ayesi mwasi na ye no afanda ya vacance na Kini, afanda kotala famille. Mwasi na accorde ya nzoka nde ye bazonga na bolingo na mare ya bana na ye. Siko ngai na masa na ngai todécouvrir yango. Siko natie camarade na ngai show na bino, faut tokita Kini wana, aza mobali na yo dépassé trop, azwi mokanda mpo na yo, makambo nyonso to eyosalaka. Toyokita Kini, ngai na masa na ngai Joel Show, tozosala désordre ana Kini awa. Mobali yango ezalaki Omari, napesi mpe Omari babisou. Donc eza elo mwa bongo, mais baparti mosusu mpe vraiment oyo ngai nazalaki te, nayebi te, mais selon histoire ka mokie Duchesse abetela ya ngai bamarke wana kaka. Mais lelo oyo banzonzingo bosala, apport nango eza nini par rapport mosala oyo bosala? Barevenu nango eza nini? Parce que yo mo ozolobaka ke baproducteur babebisa mwa bulo oyo, ke likonde ezalaka lisusu te. Mais lelo ntango ozwa kosengage na banzonzingi, bénéfice nango eza nini mpona? Comment je peux dire, eza mosala oyo tolinga yango tellement trop, tolinga yango trop. Bachaîne na biso ya Kini awa ezalaka kaka ya mosusu, eza nango esuka nango kaka ya mosusu na Kini awa kaka, esuka kaka awa, parce que moye bamona ngo libanda eza te. Faut bamona mpe mosala na ngai na osala partir ya libanda, eosalaka Top Vision abengaka ngai na bafilme nini najouaka. Afutaka biso, afutaka biso kaka na ndenge kaka nde mboka yango mpe ekende kofutaka. Yo oyebi, kofuta yango nde ezalaka, eza te nde ezalaki liboso baye na biso. Bafilm yango mpe ekóma nango na esepelisa epai ya Nana. Ekotaka epai ya sœur na biso Nana Takaza. Donc ojoue kaka na ndenge kaka ya système de jeu, kaka na ndenge kaka nde makambo yango ekende kaka, donc. Maintenant la Duchesse, quand même, bosololi bien na Zolo, bosololi bien? Ouais, tosololi bien, bavie na ngai, tosoli vraiment bien. Donc kande ezalaka système par tableau, olongoli mwa chweke. Kitoko, alongolaki yama bien, nasepelaki. Mais lelo sikoyo na groupe Océan ya président V12, tokoyeba, est ce que oza quand même kobénéficier quelque chose oyo eza bongo financière na mosala oyo ozosala? Ouais, na bénéficie quelque chose. Président biso afuta biso, président biso ye. Biso obombaka baimage, parce que bino mo mpe boyaka o groupe yango, tozwaka eloko te, kaka konyokola biso, kobengaka président, kaka konyokola biso. Biso tobombaka image na Eco RDC ya Jean Thibo Tibwabwa, tozobombaka image. Akanisa napesi mbote Jean Thibo Tibwabwa. Jean Thibo Tibwabwa. Vie na ngai, mbote na oyo yango wana. Donc voilà, akanisaka biso ke bana bato, olamuki na ntongo, oke mosala, ozongi, donc akanisaka biso, esalaka mpe bien. Na bafani oyo nyonso baolanda oyo lelo, bakoyeba bakoretrouve osu na film nini oyo ezoya, bakoretrouve osu na barole nini ezoya, parce que balingaka trop vraiment na bana poto nyonso oyo bazolanda oyo na minute oyo. Liloba nini okozala nango ya koyebisa bango? Bana poto baza kosepela ya trop, hein? Taylor la Metiola, ma copine chérie depuis Canada, Niki Ngasi ya Triple N, nayebi ke otalaki, oyoki libanga na yo. Donc bafani na ngai ya poto, bokomela ngai ebele, bobi princesse. Donc niveau ya film wana bosali ezala te. Meka na mpe role yango ti, meka na role yango tata moke, meka na role yango osalaki ndongo osalaki, meka na role. Sur le marché, toza na Android, bafille Android, toza bafille Android. Et puis nasali so film mo vie ekwalanga, eza déjà sur YouTube. Bocontinue kaka kotala nga, na kosepelisa bino kaka. La joie Matuzolele, tala nga depuis États-Unis, nayebi ke kosepela ya trop. Yebisa mpe Shakira Gouti, ye alinga basi, moninga no mwasi Shakira Gouti. Shakira Gucci na États-Unis. Te bandela mayoka bien Shakira. Shakira Gucci na États-Unis, napesi ba bisous, bisous, bisous. Donc bafani nyonso to balingaka princesse, bocontinue kaka kotala nga, na kosepelisa bino. Pièce eza sur le marché, vie ekwalanga, bomona princesse na kati, sœur na nga via Efali Maswaku. Donc tojoue mosala vraiment. Te mekango nanu ti bayoki te, tozwi yo kaka na face moko normal, mais kasi ko na face wana, ntango okotaka lata vraiment yo mwa quelques minutes kaka na rôle ojouai wana. Eyindoki. Totya siko baloba nini? Action, totika dima action. Efeza te, yaya. Lobaka maloba oyo olobai. Ali neti elongo ezanga makambo awa. Oyebi ke na regrete, na regrete makasi. Okosanga bongo te Na ndeni mponi bino mibali bokoza okoza te ata reconnaissant ya mokie te na nyonso ntongo asaleli, okofuta nga oyo te. Oyo okofuta nga ezanga nga na princesse basala na baje te. Na olakisa o na olakisa yo, ozwi telefone na nga mpo benga Niki Ngasi ya Triple N. Oyo esi babuzoba, amuta buzoba, oyoki, amuta buzoba makasi. Mo partir ya lelo, okotaka sikoyo, ozwa biloko nobima. Te mobali asala eloko te, naosala ele nyonso depuis makolo, naosombela o chaussure ti likolo, balox wana ngamu nasali makasi mpo kobana balox lelo yoko mongo tina muno. Te, tokata na princesse akomoloba mabe, tokata na Shakira Gucci, tokata. Vraiment, c'est l'ambiance de notre émission. Lise Mwambombo, Lise Wambombo ainsi que Shakira Gucci, bino mo bozo comprendre vraiment, eza ambiance na kati émission na biso. Nalingai vraiment princesse asalela biso eloko moko po bomona, mais ezanga te, aloba na nga te, eza rôle à jouer. Alobi na nga te, eza rôle à jouer. Émission na biso, vraiment, je pense que vraiment tochite, tokomi vraiment na suka. Le temps vraiment natika princesse Ilo Star apesa bambote na baya ye. Tozopesa vraiment ba big dédicace na bato nyonso basalaka Eco RDC ezala kitoko na elengi. Là, je pense vraiment à Umberto Dan Fayulu et n'oubliez pas Richard Mapoata, Mapoata ya ba Richard. Kobosana te Dorcas Chombo, babi Dorcas Chombo, soko leli Chombo, tic tac. Ah, Dorcas Chombo leli Chombo, tic tac. Tropenza jus d'orange azolela Chombo, tic tac. Na Titi Kadima mpe azolela Chombo, esalaka mwa bien, mwa android te, journaliste ya Eco RDC, mwa android esalaka mwa kitoko. Kobosana te, là je pense vraiment à celui que, hein, c'est lui que tokolobela kaka, Lisette Wambombo, Lise Wambombo, Lisette Wambombo, babi vrai chéri moko boye na kati ya Switzerland, rien à dire. Kobosana te le vieux capita Luciala ainsi que Sarah Moussa Bobete Panda. Hein? Il y a Michel Lobo. Là, je pense aussi à Ado Yabisengo, le jeune coach international, Bakanga Amérique, sans oublier Shakira Gouti, Tonton Héritier Minimbu, Aimé Boubebo Sakaloso, ainsi que Grand SNC Lolo Bankable, Willy Kalome, Papi Pingolo, son excellence. Merci beaucoup. Donc, merci beaucoup l'émission na yo. Merci beaucoup na bafani nyonso to balinga Princesse du Trône. Donc, napesi bino ba bisous. Bafani nanga boza ebele, vie nanga Romain Mukadi na Suisse, ba bisous na yo. Napesi mbote na nga na Eden Mbuyi Chamala. Romain nani? Romain Mukadi na Suisse. Ah, Romain Mukadi. Ah, wako etu. Napesi yo mbote, mbote yo yango wana Eden Mbuyi Chamala ma copine chérie, napesi yo mbote. Bijou Ilunga depuis États-Unis, Bella Inda Vunda depuis États-Unis, boza ebele, vie nanga Mayingi Ngomo na kati ya Allemagne, Rock Mobalutili na kati ya Canada. Napesi mbote na Ben Dolce Festival ya Bilele. J'irai Bono nationalité belge. Siko se ben batindelo bilamba na Belgique. Faut senga ba ko tchelo na agence Soleil Nganziama. Agence Soleil Nganziama na kati ya Belgique. Batindela ko kuna. So ya faut batinda kuna ko Carlos Tomatala depuis Belgique na peso ba mbote Elvis Kilolo depuis London City. Boza vraiment ebele ba ona bosani bolimbisanga boleki tellement ebele na pesi mbote na nga na Fiston. Fiston bisous na yo. Ba fan nyonso to balingaka nga, tout cas na bosani ba kombo, bo excusez nga vraiment, ba bisous na bino na linga. Merci beaucoup, là c'était vraiment Paradis Musique émission na biso elekaki. Obosani nani Johnny Nzalo sotangaki. Rachou, hein, Rachou, la, Rachou Pandaski, la Cour suprême, la maman de Dilana, hein, tara bilambe zoya wana masanga ngai. Émission na biso ezalaki kitoko na elengi pour moi vraiment na tiki bino Mami Yubo Indombe oyo tobosanaka te ya Cécile la Jani. Paradis Musique, Eco RDC, le boss Jean Thibaut Tshibwabwa, kitoko na elengi. Toleka.